Jali. C'est bon. Amen. On va qui kitoko te. Na yo qui vraiment amen. Te bozong c'est la amen. Bana nanzembe. Alléluia. Esengwe Jali. C'est bon. Esengeli esengwe jalaka poto ye na biso pa ya moto te to ye epa ya kolona biso. Alléluia. Amen. Bongo Matthieu na biso ya mokolo malelo ezali bongo na mokanda ya Luc chapitre 6 verset 27 à 36. Na kozongela Matthieu na biso ya mokolo malelo ezali bongo na mokanda ya Luc chapitre 6 verset 27 à 36. Na moto ya mokanda to peteme ya Matthieu na biso ezali ete ton ennemi n'est pas loin de toi. Na koyeba kotanga na kombo ya tata Nzambe kolesu masiya pe moko molimo mosantu. Mais je vous dis ceci, à vous qui m'écoutez, aimez vos ennemis, faites du bien à ceux qui vous détestent, souhaitez du bien à ceux qui souhaitent du mal. Priez pour ceux qui disent du mal de vous. Quand quelqu'un te frappe sur une joue, tends lui aussi autre joue. Quand quelqu'un te prend ton vêtement, ne refuse pas non plus ta chemise. Donne à tous ceux qui te demandent quelque chose. Et quand quelqu'un te prend ce qui est à toi, ne les réclame pas. Faites pour les autres tout ce que vous voulez qu'ils fassent pour vous. Si vous aimez ceux qui vous aiment, il n'y a pas de quoi vous dire merci. En effet, même les pécheurs aiment ceux qui les aiment. Si vous faites du bien à ceux qui vous font du bien, il n'y a pas de quoi vous dire merci. Même si les pécheurs font comme vous. Et si vous prêtez de l'argent à ceux qui vont sûrement vous les rendre, il n'y a pas de quoi vous dire merci. Même les pécheurs prêtent de l'argent aux pécheurs pour qu'on leur rende la somme même. Au contraire, aimez vos ennemis, faites du bien et prêtez de l'argent sans espérer recevoir quelque chose en retour. Alors, vous aurez une grande récompense et vous serez les fils du Très-Haut. Il est bon, lui, pour ceux qui ne lui disent pas merci et pour le méchant. Soyez pleins de beauté comme votre Père est plein de beauté. Alléluia! Amen. Et c'est Jali. C'est bon. Tomoni bongo na mokanda ya Luc ndenge basungi biso kuna. Moto ya mokanda elakisi biso deja bolingo nkolo makambo nkolo azali kosenga biso to makambo oyo nkolo azali koloba na biso. Mais bien aimés, aimez vos ennemis, c'est peut-être la parole le plus difficile qu'on ait jamais entendue. Mais Jésus il a dit, faites du bien à ceux qui vous haïssent, bénissez ceux qui vous maudissent, priez pour ceux qui vous maltraitent. Bien aimé dans le Seigneur, nkolo alingi biso mingi na mawape bolingo na ye mikolo nyonso azako ya ko prêcher biso po ete ndenge tokomi na temps de la fin oyo mabe ezali kaka ko se multiplier de plus en plus. Sikoyo lokola mabe wana ezali ko se multiplier, nzambe pe na mawape na bolingo ya zalaka nango kati na biso nde azali ko ya kote ya biso kosunga biso po ete biso totambola lolenge elingi ye po ete biso tomona kembo na ye. Awa tomoni nkolo azali koloba na biso alobi na biso ete tolinga binemi na biso. Bien aimé, c'est pas facile. Ata yo mwana na nzambe muto sambelaka ezalaka trop difficile na koloba. Mais soki otie nzambe na yo liboso ekomaka facile. Alléluia. Amen. Ekomaka facile ezalaka susu difficile te. Nzambe alobi ete tolinga binemi na biso mingi. Tokolinga bango lolenge nini na kobondela pona bango bien aimé. Kobondela kapona bango po mutu akoko changer bango. Toko bongo la bango bande kwa azali kaka nani tata Nzambe azali na likolo.
Tango yo komona kendeko wana linganga te yo koti na je na ye. Sikoyo tata Nzambe akosepela na yo te. C'est difficile, ce n'est pas facile, bien-aimé. Tokoloba ete ezali facile te. Po okotala olobi ete. Mais comment na kolinga ye? Ye azoyela na buto azoluka koboma ngai. Ye azoluka kosala ngai boye. Likambu boye. Mais comment na kolinga ye? Mais bien-aimé, je dis soko zali na Nzambe. Tout est kozala facile pour toi. Pona nini? Parce que otaleli mutu toteli le créateur qui est en haut. Yem ta ko juger yo. Yem ta ko yeba ko kote yo. Kati na bomo ina yo. Tata Nzambe lobi na biso sukuna tozongisa mabe na mabe te. Au contraire, oh bazolobela biso mabe to bazoluka mabe na biso. Biso tozongisela bango kaka malamu. To continuer ko bénir bango. Tango toza ko bénir bango, toza ko bondela pona bango, tozo sengela bango pa Nzambe te Nzambe pambola bango bakisela bango fongolela bango, asala bango bolamu po yim tazala makoki wana. Bien aimé, Nzambe ko sepela lobi mwana oya comprendre. Mwana oya koli po ete ko tala ete bandeko wana to batu wana to banguna na ye binemi na ye bazo sala ye mabe, mais ye azo continuer toujours ko bondela pona bango. Tata Nzambe ko sepela na yo bien aimé. Alléluia. Amen. Jésus a dit, si vous aimez seulement ceux qui vous aiment, pourquoi vous attendre à une reconnaissance particulière? Même le pécheur aime ceux qui les aiment. Mais bien aimé, tout le monde yango, katina makomi. Balobi kolinga kaka mutu oyo alingaka yote linga mutu nyonso. Po ete mutu nyonso azali ekelamu ya tata Nzambe. Tango yo zali kolinga mutu nyonso, zali naona rien ya ko reprocher. Bien aimé okozala bien. Tomonaka ete bokoki ko s'accrocher na ndeko. Tona mutu. Me yango eko malisumu te, to eko malibaku te. Yango na Nzambe alobi ete poto kende de l'avant. Tolinga binemi na biso, même bazako yina, même bazako détester, même bazo sala ndeni bien aimé. Yo kolobolobi ete mais comment bazoti nangana linga mutu wana me mutu wana kutu. Alobi saranga même pas talanga même pas. Non. Bondela kapona ye. Kozongi sa mabe pona mabete. C'est comme ça que yo mwana na Nzambe okoyeba kolonga po oya zaina motema ya makoki ya kosimba motema. Kobongo la motema, kobongo la mutu, to kobongo la bizaleli zaika tata Nzambe. Po kati na mokili otozali mutu akotombo la mosapi. Alors ba ete nazali parfait, nazala lisumu te bien aimé azalaka te. Azali te kati na sena tango oyo. Azate. Biso nyonso si longtemps tozali ba humain, il y a des défauts, mais tout ça là qui est fort, que nos défauts est comme oyo ya malamu. To bongo la défaut na biso et comme qualité. To senga kali sungi wa ne pa Nzambe. Parce que na biso moko bien aimé, ça sera pas facile. Ça sera pas facile na biso moko ba être humain. Yango ezali ko senga ete tango na tango tozo tungisa ma bien aimé totala kaka bolingo nkolo Yesu Masiya azala kanango. Tango susu kutu lisumu oyo ngana telemi liboso na salaki elekaki makasi mais kutu na koranga comme siko na zate mais tata Nzambe na bolingo na ye na mawanelo kola ya zali miséricorde ya salinga ngolu akomisinga nesika oyo pona nini ngai na koyeba kolinga moto nyonso te bien aimé ya solo to tungisa makati na likambo wana toyo zali ko tala to zali ko yoko zali ko landa bien aimé kolobolo biete c'est pas facile parce que ngai na zali ko vivre ye ayebi yango te yango azopesa nga conseil non bien aimé quelle que soit situation au niveau ezali quelle que soit situation ampleur ezwa quelle que soit situation donc degré ni ezali tout est possible à celui qui croit en Dieu. Bah non Nzambe. Alléluia. Amen. Selon notre Seigneur Jésus, la meilleure façon de mettre en évidence notre lien de parenté, c'est aimer nos ennemis. Bien-aimés balobito lingabango. Nous sommes obligés de les aimer. Nous sommes obligés de prier pour eux. Bien-aimés. Et puis, quand tu donnes quelque chose à quelqu'un, il ne faut pas s'attendre à merci.
Bien-aimé, il y a des gens qui savent dire merci. Et puis il y a des gens qui ne savent pas dire merci. C'est comme ça, bien-aimé. Donc il faut accepter nyonso. Tango ozali mwana na nzambe, obongwani, ondimeli nzambe, sengaka lisungi ya nzambe asungaka yo o supporter situation nyonso et ko se présenter devant yo. Parce que ozali kati na nzambe, bien-aimé orokutana na ba situation nyonso. Siko ko sengaka lisungi ya nzambe, pona makasi na biso bien-aimé ngai na yo moye tolonga et kozala soki mokete. C'est pour ça que Jésus a dit, soyez donc miséricordieux, comme votre Père est miséricordieux. Parce que quand nous aimons nos ennemis, nous manifestons le caractère de Dieu devant le monde et nous pouvons que nous faisons partie de la famille de Dieu. Bien-aimé, tozorika katina makomi kuna tokine batangela kibisongo. Kaka na Luc chapitre 6 wana na verset 35, bien-aimé. Kuna bazolo banabiso ete esengeli na biso bien-aimé tozala ya komikitisa, tozala bato kolimisa, tozala bato yo tokolinga, tozala bato tokodonner sans rien attendre de retour. Parce que oyo ya kopesa yo de retour, bien-aimé, ça sera pas comme oyo nzambe na yo akopesa yo na likolo. Alléluia. Amen. C'est pour cela quand tu donnes quelque chose à quelqu'un, faut s'attendre à rien du tout. Pesa yango na cœur na yo ouvert. Bien-aimé, na motema na yo mobimba na bolingo nyonso. Même si à répondre yo alobi na yo merci, tu dis gloire à Dieu. Alobi pe merci te, olobi gloire à Dieu. Parce que au pesa qui est sans que on s'attendre à quelque chose de retour. Mais ce que vous allez comme ça la karake pour yo lokolo pesi na gauche, na droite tu peux yazong sera yo. Bien-aimé, là, Nzambe moya sepela na yo et kozala soki mokete. Balobi, si tu donnes quelque chose, na motema na yo mobimba bien-aimé, okozala mote sengo. Esengo ya libela na libela. Tu auras une récompense. Dieu va te récompenser. Na partie ya caractère na yo, ya comportement na yo, parce que quand tu donnes, tu n'attends rien de cette personne. Mais tu attends seulement Ozotala kaka nzambe, olobi ete, j'ai donné sincèrement na motema nanga mobimba sans être obligé ou bien sans attendre à quoi que ce soit. Là, nzamba ko sepela na yo. C'est ça o nzamba zali ko senga yo nangai tozala ndenga lungi. Yango wana employé mo wana lobi ete, tolinga binemi na biso banguna na biso. Tolinga ka bango bien aimé. Tolinga ka bango na ndenge nini kobondela pona bango. Olobi ete bien-aimé, na yebi ete Satan zarisé. Soki ezali ka na mabongsene na makanisi na ye moko peza Satan te, c'est pas grave. Mais yo continue kobondela po na ye. Soki pe ezali ete, on sait jamais ta msuli kambo yazo sala zo mona ngo malamu. Mais ezali nango yazo mona ngo trouva ngo eza normal. Olobi kaka gloire à Dieu. Soki pe ezali ete, bien-aimé, ezali ete ta mususu ye moko kutu bien-aimé azako se rendre compte que quelqu'un boy nazo sala eza mabe. Siko yopo osungo osala nini obando bondela pona ye po ya longwa na situation wana tango ya longwa na situation wana bien aimé yo longi kola sepeli na yo alobi ete tala mwana nanga malgré pasi wana malgré koloba malgré ko finga malgré ko chola malgré situation yo sakuta ina ngome ye atalaki wana te avec à ko prier po ete mama kingandi tata kingandi leki boye mwana nini alonga kende liboso yangwana nde bolingo tata nzamba zana ngwa lingi biso pe azali ko senga na biso bien-aimé. Balobi ete bien-aimé. Toye bakaka kotiaka nzambe liboso po na situation nyonso. Po soki totie nzambe na première position, bien-aimé, nyonso kozala facile. Mais surtout, il faut multiplier ma bonde libana na nzambe. Tozolo ba tozali bana na nzambe, moko mona na nzambe na tongo alamuki kutu, ayibi na ko remercier nzambe te. Or que tu sais pas ce qui s'est passé la nuit. Tu sais même pas, t'es même pas au courant de ce qui s'est passé la nuit, bien-aimé. Peut-être bâti la qui au piège, na liboso apporte un daku na yo. Mais yo la mouki, tu pries même pas, ozoko bimaka kandenge wana bien-aimé. Ozo bimaka kandenge wana. Nzamba zo bate la biso. Mais azo tala pe fort nini obiso dozo sala. C'est pour cela, un enfant de Dieu, il doit prier sans cesse. Olamuki na tongo,
au bondeli. Seigneur, merci de me protéger na butu. Na tiki journée na ngana maboko no Seigneur. Ndenge nazo kitsa matambe na ngana mabele. Seigneur, yo za la protection. Bisika nyonso na kotia matambe pesa melangai Seigneur na ngai. Na tiki nyonso na maboko no pe na neutraliser na longoli o nyonso ezali ya moina monguna diable. Liboso bana nanga, ya famille nanga, ya lingomba, ya basali, ya bandimi na yo nyonso. Bien-aimé, okotambola na kimia. Esika nyonso yo kotia matambe ekopesa mela yo. Même binemi ango ba bongisa ke ba piège ndenge na kati na butu. Moye ezo yo kozala soki moke tele ba romona bazo bundiso bazo kokate ba komolo ba ya simbakisi. Akota ndako boy. Asala boy azongisa boy. Non, parce que otiaka nzambe na yo na première position. Même binemi na yo zoko bonde la pona bango. Ozali ko bénir bango bien-aimé. Ozako bénir bango. Pourquoi? Parce qu'il y a un Dieu là-haut. Aza juste. C'est lui moutako sambelanga. Pebi tumbaro bien aimé biso to senga rakaka. Mais yé moutabundela kabiso. Peye moutapesa kabiso victoire bana nansambe. Bana nansambe. Alléluia. Amen. Bien aimé tango zali ko bondela. Tango zako kangama nansambe. Tango zali ko limbisa. Tango zali ko zongisa mabe na mabete, tango zali na oka kotala nzambe zako bonde la pona mutu nyonso. Bien-aimé, c'est sans nzamba lobi ete ezali misala na yende yango wana. Yango wana nde ezali misala na ye oyo kokotisa yo na ngai na mboka elaka. Bien-aimé, to croire te ke lokola totiki mokili na makambo nango. Lokola totiki ba groupe esika ezali ke ya moziki ya makambo ebele ya libanda ya ndenge na ndenge ke tozali épargné. Non, diable et Satan, ton ennemi aza musika te, azali toujours na entourage na yo. Azalaka ne musika te, azali na entourage na yo. Dans ton entourage, bien-aimé, bisika nyonso yo zali ko fréquenter. C'est là que diable et Satan a kolinga sala de ndenge nyonso pona nini akoka kozwa yo. Mais yo lokolo yebe ozali mwana na nzambe. Lokolo yebi ete zali na oyo akengelaka yo abatelaka yo. Lokolo yebi te yo lalaka na yo yebi na olikambo na moto te. Maboko nonde balobaka ezali polele. Bien-aimé, continue chemin na yo sans crainte. Kobanga eloko te. Kobanga eloko moko te. Mais bondelaka mingi. Bondelaka. Libonde na biso elekaka na mopanzi te. Mato ya nzambe ekangama te. Mato ya nzambe ezali ouvert. Miso ya nzambe ezali kotala biso. Quel que soit endroit tozali bien-aimé. C'est pour cela, on est obligé, comme tozali bana ya nzambe, de faire que du bien. De faire ce que Dieu nous demande. On est bien obligé, mais bien-aimé. Poto yeba kosimba couronne. Oh tata nzamba zo bongisela biso. Toza obligé. On est bien obligé. Si tu crois en Dieu, tout sera facile pour toi. Mais ekoyako comme elo difficile quand? Tant oza croire na Dieu te, ozo sala n'importe quoi, c'est là que comme la yo très difficile. Or que biso to yebi ete nzamba za na biso azo loba azo mona azo salela biso oyo azali ko salela bana na nzambe nyonso esengeli na biso kaka totala ye soki totali ye nde tokolonga me miteme ezala biso minene miteme ezala milai ozokisami otutisami na likambo songolo pakala na ndaku na yo na entourage na église bien-aimé ekomela yo libaku te ekomela yo lisumu te. Au contraire ezali bepreuve oyo ozali kovivre ntango oza kosurpasse bepreuve wana nyonso ozo kolonga ngo bien-aimé c'est là nkolo azomona ete mwana na nga akoli mwana na nga akoli na molimo mpe nkolo akoyeba kosalela yo ya malamu tika ete moke oyo toyoki esunga mpe evanda kati na bondimi na biso tosukisi boye na kombo misato tata nzambe kolo Yesu Masiya mpe na ye moko nzambe molimo mosanto tosengelaka ntango nyonso tolobi boye amen. Amen. Tokopesa nkolo merci. Merci papa. Ozali saint 3 fois. Kati na mawa mpe bolingo no nzambe ozali koexaulte biso mikolo nyonso papa.
po te yo lobi ete to tio liboso biso tozala na nsima po te na biso moko tokoki eloko te napesi yo merci mingi na nyonso ozwa koteya kati na biso papa sungaka biso evanda ezwaka esika emonana kati na bizaleli na biso mpe esala misala kati na etonga na yo na nyonso oyo tozali kosalela yo natiki moko na moko kati na yo esika na maboko no papa toyaki basali na biso polele nasengi fulukisa sani ya mwana moko na moko abima wa maboko pamba te basiete na biso nyonso ezala rempli mitema na biso nyonso ezala ndenge ezalaki dispose mateo ezwa esika yango emonana na bacomportement na biso yango emonana kati na misala na yo mpo ete misala na yo ekende liboso tokumisi yo mpe tosanjoli yo bao bazangi esika oyo yo mpo kende okokisela bango mpe bazwa yango bayamba yango na kimia mpe na esengo nyonso mpo te nkemo mpe lokumu ezongaka mboka nokumisa masusu sanjolama na yo na nkombo na bino misato tata nzambe nkolo yesu masiya mpe yo moko nzambe molimo mosantu tolobi boye merci seigneur jésus christ tobeteli nkolo na biso maboko